Mbote, mbote, bola mon nzambe, eza la partage na biso. Vraiment, biskanye sozali, mbote, mbote, mbote. Mbote papa, mbote mama, mbote ndeko mwasi, ndeko mobali, et benga papa, benga mama, benga libota mobimba. Ensemble, toka bola lisusu maloba nzambe. So inkolo asali yongolo, sepela pe lisusu, oka bola video oyo na bandeko misusu. O invité bande komisusu ensemble to kabola susu matea oyo. S'occuper ma coquille zali, okoki ko s'abonner na chaîne na biso YouTube. Ensemble to ebaka ko kabole bela ba video ezakuna. Nzambe akozanga te ko pambola yo. Vraiment shalom, shalom. Bola mo nzambe ezala partage na biso. Tozoko bana matea na biso to bandaki nango, il y a encore de l'espérance. Elikia eza lisusu. Elikia eza lisusu liboso na biso. Nde na boye. O eza troisième vidéo na biso. Vraiment bolimbisi la fois passée, tozala ki un peu empêché. Kolo ape sa biso lisu makasi e asa la biso sou bolamo. To bonde li pona kokoba na vidéo na biso. Yalelo e na même thème. Il y a encore de l'espérance. Il y a encore de l'espoir. Et l'ité est à l'issus. Kondima. Na oe koya lobi atami son abiso et monite. Et à l'issus libo son abiso. Tobonde li na kombo na iso. Seigneur, to mitike pa ina yolo kola bana. Tango lobe la biso. Tango sosoli sa biso. Tango yo kamba biso. Tango yo mona biso l'issus. Pesa mayele. E pesa biso l'issus ou bososoli. Gengisa mitema pe milimo na biso. E nyonso eza ya yote, eza la mosika ya bomo ina biso, ya banzela na biso, na kombo na Yesu Masiya. Salete liloba, noe bota mbuma. Tango nyonso na bavi na biso, totambo anakubanga yo, otosa yo pe koyeba yo lisu koleka. Na kombo na Yesu Masiya. Sale langa lokola mumbu na yo, au nom puissant de Jésus Christ. Amen. Nzambe, apambo la biso, Tobandaki matea na biso, il y a encore de l'espérance. Kuna tolobela ki ba passage misato ya minene tobandaki nango matea. Ecclésiaste 9, verset 4. Hébreu 9, verset 27. Jean 5, pardon, verset 24. 1 Jean 3, verset 14. Ecclésiaste 9, verset 4, Bible zolo bana biso. Moto azana pema. Aza li susu ne likia. Mbwa, oyo azana bomo, pardon, moto azana bomo, aza li susu ne likia. Mbwa, oyo azana bomo, aza motuya koleka nkosyo ya kufa. Ndena boe biskato banda ki matea na biso kopusana. Na premier video na biso tolobela ki introduction tolo sangisa ki nyonso tokolobela na mokuse. Vraiment nzambe akumisama soki okoko sepela olanda lisusu video ya liboso na même temps. Il y a encore de l'espérance 01 première video. Deuxième video kuna tokenda kopusa na lisusu kota lisete lokola moto nyonso azane likia. Liboso na ye nzambe sali makabo misato abika yango po Elikia o eza la solo. Eloko a liboso eza pema. Yami bale, moto faza na bosomi liberté. E yami sato moto yo, tango eza liboso na epe ifo aiba kosa e la tango. Il faut aiba kosa e la tango. Shalom, shalom. So ki, bien ke moto aza na pema. So ki moko, yabiloko o misato, makabo o misato. Pema. Bosomi, totang, ayebo sale lango malamote. Ekokyo menanse elikia ya motoyo. Lobi ya motoyo ekomi pas, ekomi kolela. Ngena bweto kenek suko baksa. Tango tozo lobe la pema. Eyano aliboso ezali, moto nyoso azana pema na bomo. Azo benda mopepo nzamba azo pesa biso, pa azo bimisa. Respiration na yeza normal, kopema na yeza li. Azala mopakana, azala mokristo.
azana no nelikia parce que nano a profité. Mais oyo Bible ezolo bela biso en Ecclésiaste 4 et alingana yo mo Christ. Tango bazolo bela moto kozala na bomo. Bazoteli sa biso mukanda Job 32. Le verset 8. Bazo même biso na ko comprendre en vérité dans l'homme c'est l'esprit de Dieu. Donc, Eza Matea Otozo ko banango, ko sosole te tango Ecclésiaste, Salomon azo lo banabiso boy. Azo me mangana yo to yeba, to yekola, to sosola, liboso nzambe. Eza li te pema oyo toza nango yangwe zotali sa pema liboso nzambe. Te, parce que pema oyo azo pe sango na moto nyonso. Mesko tango azo tali sa pema oyo, ce que okay, au bandit verset na 3 au okay, ketin na 5 azo pe sa différence entre vie à péché na vie o moto azo tambusa ma na molimo na za donc tant azo lobela pema eza pona ngana yo to ndimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi to yebete toza na bomo pe to kobate le likia tikino to komona ye kovanda na ye longo. Donc, pour combattre la elikia oyo, il faut pema oyo eza la kati na biso e bungate. Shalom, shalom. De biskab tozo kene na matea na biso kokabo. Tango tozo lobe la pema, koza na bomoy, eza makabo misatu, nzamba zo pesa na moto aza na bomoy, pema. Zoka pema, nangana yoto ndimela Yesu Masia, eza molimo na nzambe liko na biso. Yango tango tozo koba na video ya lelo, nitalaka eske molimo na nzamba azo esika na bomo ina yo, to azo esika. Tanto lobi kuna azo ake esika, me lelo ndiga za akasuz na esika te. Yami bale tango bazo lobe la liberte, moto aza na souffle de vie, pema, moto aza na molimo na nzambe, aza la kalive, to tanga ki la fwa pase, Jean 8. Christ a tali si mission na ye divini na bayuda. Men attendez na 36 azotali sabango soki bokoye ba solo solo akobikisa bino nzoka ye moko solo azotali sabango soki boko sosolanga nenge moko penga na yo soki to sosoli to vandi na nzelo ya solo na maloba na ye grande préoccupation na biso kozala to bongisa mapona bokonzi à corrompre ba vie na biso libre. Zoka bien que ton dimali loba, ezo sala ma ba vie na biso eza libreté. Zoka tango tozo mona lisusu liberté oyo, tozo mona ngo na Matthieu 13, denge to kabola ki la fois passé. Ba pesi 4 différents terrains. Ba mbalobi terrain moko kaka. Eza motuya liboso nzambe 4e terrain. Matthieu 18. Le verset 13 au verset 22. Balobi pourquoi? Parce que bapesi biso trois caractères. Otanga ki la fois passé. Moto yotangwa yambi liloba. Asepela ki ayoka maloba. Atika ki mato inaye na koyoka. Zoka na koyoka ezalaki po alinga nzambe. Alinga lisu maloba nzambe. Pa mipesa na yango. Asalela yango. Yambi bale. E bandi obota mbuma na bomo inaye. Bomo ine bandi okenda liboso. Mbuma mbongwa nezu esika. Changement total oyazo mema pe na basusu. Yami sato balobi. Amemi na basusu mbongwa na oyo. Bato yo pe, bango pe na tango na bango. Mbongwa nezo koba. Mbuma moko eboti bambuma 60. Ainsi de suite. Shalom, shalom. Nde ngana yo poto soso la liberté oyo yango tozo kota malembe malembe na mokolo susu ya lelo yami sa tutolobela ki tango nzoka tango tozo lobela tango nde konanga esala makato nzamba pesi biso tango me tosaleli yango te ndenge nzamba lingaki tosaleli yango kolanda na makanisi to banzela na biso lolenge moko apote Paul azoloba na biso dans 1 Corinthiens 6, verset 12, nana 1 Corinthiens 10, verset 23. Avant de te bandi maté en abisso à l'élo. Azotali sabisso, deux choses. Oezan abisso pena motuya, yakoye bapona likambo itali tango.
na likambo etali tango libota nzambe pasi na biso eza nini pasi na biso eza tango tomoni tango liboso na biso tososoli ete eza d'abord ngolo ya nzambe merci meloko ya mibale tomitiki te toyeba na ngolo asali biso alingi tosala nini quel que soit bamploi du temps na biso quel que soit banzela na biso mais posa na ye alingaki tosala nini de na yango toko comprendre tango etambusamaka na nzambe lokola libota nzambe il y a encore de l'espérance mais toko bika elikia oyo ya kondima na makambo ekoya ndenge nini yango tozokabola maleme maleme tito kende okoma na mbwa mpe nkosi oyo akufa shalom shalom tokoki oloba te lokola toza na pema nde toza na elikia te soki toza na molimo na nzambe nde elikia eza sikoko elikia oyo ekoba na biso esengeli bilembo oyo mpe misato makabo misato nzambe apesaka moto nyonso aza na pema biso tososola mpe tosimba yango tobatela yango na bokebi shalom shalom 1 Corinthiens 6 verset 12 bible elobi na biso boye tout m'est permis mais tout n'est pas utile tout m'est permis mais je ne me laisserai asservi par quoi que ce soit nyonso epesa melinga mais nyonso te eza motu ya liboso na nga nyonso epesa melinga mais nakotika te basalelanga batambusanga na moto nyonso shalom mais mpo na nini apôtre paul azoloba soki totangi lisolo malamu tokokomprendre na bayuda bazalaka na babizaleli maboto pa bapa ezalaki katikati na bango ezalaki mpe na bizaleli mpo basosola ntango ya nzambe liboso na bango balukaki bamesana na ezaleli e apôtre paul azomema bango basosola ntango ya nzambe liboso na bango différence nango kaka eza koyeba oyo eza utile oyo eza motu ya koleka bato bamesana na momesana epesameli moto nyonso asala oyo alingi lokola nga mpe mokristu nakokosala nyonso onga na lingi me lokola biso bakristu tokosala te oyo moto nyonso alingi me tokovanda na oyo eleki motuya motuya mpo na nini parce que eza posa ya nzambe amen nzambe amona yo ntango tobakisi lisusu na 1 Corinthiens 10 verset 23 kaka meme phrase me continuité nango ebakisi lisusu quelque chose alobi boye totangi maloba nzambe tout m'est permis mais tout n'est pas utile tout m'est permis mais tout n'édifie pas nyonso epesameli ngai ya kosala me nyonso te eleki motuya nyonso epesameli ngai ya kosala me nyonso te shalom shalom ekosala nga nakenda liboso ekosala nga nazwa lisusu makasi ya kokoba na nzambe nzoka kototeyi kotanga alobi nakomitika te na moto to na likambo nyonso ememanga awa alobi nyonso te ekosunga nga nakenda liboso donc na likambo etali ntango mokristu tokoki olobela ngo kaka te parce que lelo na biki mokolo ya lelo na lamuki oyo epesameli ngai yango na kosala te ezalaka na biso mpe motu ya koyeba nini nzambe alingi tosala shalom nde na boye yango tokobaki na mateya na biso toyaki olobela mokakatani oyo azalaki liboso ya betesda toyaki mpe kolobela bartime ndeko na nga nde na boye bisika topusanaki toyaki osukisa na kososola la part de dieu e la part de l'homme nde na boye nzambe apambola yo amona biso tobakisi jean 10:10 po tokota na kokomprendre aussi la part de dieu e la part de l'homme oui na matthieu 13 atalisi le 4 terrain terrain moko te ezangaki koyamba semence tous les quatre terrains eyambaki semence donc tous les quatre différents terrains eyambaki liloba nzambe mais lolenge ya liloba kokola na bomoi ya baterrain oyo mine
nde bisika wapi boke senye kota. Siko tere ya mine eze lembo. Model, oba tere nyoso elanda yango, ekoma lokola yango. Shalom, shalom. Zambe amona biso. Tobaksi jan 10-10. Otanga kango pena mingi. Nkolo asa biso ngolu, koso solango lisu malamu. Denga lingi abaksa quelque chose aussi na ba vie na biso. Bible lobi na biso boy. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Tofuki kaka na parti A. Moïse aya kapona koboma, kopanza, pe ko bebis. Ngana yo na likambo yo tozo kabola. Il y a encore de l'espérance. Elikeza. Lokola bana nzambe, elikeza na biso te parce que tozana pema oya ko pema mikolo nyonso. Te. Elikeza na biso bien que tozana pema totanga ki la fois passé 1 Thessaloniciens 5 verset 6. Bien que tozana pema mais moto azo tambola na mabe na masumu azo sepelisa nzambe te bien que azana pema liboso nzambe za mokufu. Bakisi pe Job 32 verset 8. Solo solo kati na moto nde mo pepe to molimo na nzambe likolo na ye nde za pema. Shalom shalom. Nde na boye tokososola na Jean 10. Eteni a liboso ezotalisa biso munguna tango azo ya na bomo ya ba Kristo azo salete to bika pasi kolela oyo batero misato ebika. Batere o misato, bien ke lilobe kwe aki na batere oyo, me koka ki te kobota mbuma. E koka ki te kokenda susu liboso. Ngana yope, bien ke to yamba lilobanza. Monguna na bitumbana butuna moyo. Azo luka atupri na banze nzela nyoso pe na balolenge nyoso. Koluka kobimisa ngana yo na nzela solo. Akotinda pe basale alokuta. Ba realite makambo ndenge na ndenge. Osalete ngana yo. Ayiba. Abebisa. Oweza kina biso motuya. Koto soso la susu te oele kina biso motuya. Tobosa na natango nini ele kina biso motuya akosale. Ame mabiso biso moko. Tomi kanga. Tomi pekisa. Na bolamu anzambe liboso abavina biso. Zozo mona bilo kolokola makamwa ndenge na ndenge zo ko s'introduit au milieu de nous. Pourquoi? Parce que tango tozui molimo na nzambe, toza li susu libre te. Zoka meme na mukanda Rome bibe zota isabiso molimo tozui, eza molimo abosomi, me molimo akobanga te. Azo ko introduit peut-être ba maladie. Mwana nzamba azo bela bela, ezo permette meme yeta sambe la lolenge senge. Azo permette ba preoccupation inutile. Mwana nzamba ya sepela kanaye masolo ebele ko vanda na bato tango molayi, me tango alo sambo eza akasusu te. Pourquoi? Parce que tango na ye monguna azo lekisa ye, abosa no eza motuya etango na ye leka kapamba. Yenge tokolo batoza ne likia. So ki pema, so ki liberté zalite, so ki tango, to saleli angolo lenge sengelite, eko menanse elikia, to kolobe likia, meliboso na biso elike ko zalate. Shalom, shalom. Deko nanga toko kompon, ba difficulté bele, meme na bamboka, l'état, makambwe bele, munguna koluka introduit makambwe andenge na denge. Nzoka ezaka ka monguna te. Yango toloba ki la part de l'homme. Il y a aussi la part de l'homme. Ezali susu. Nanzelo moto ye moko. Tozaka ka na le trois terrains ya Matthieu 13. Banzelango lokola nini. Zambe amona yo. Zambe akamba biso. Zambe sa la biso bola mona yo. Na banzela o toko comprendre na premier terrain balobi. Moto a yambili loba, me a sosoli angote. Na banzela, oh, bien ke to wumeni na nzela nzambe.
bien que tu aies l'élo dans la zone. Tous les messages n'ont pas tout. Tous les messages n'ont pas les litres qu'on coûte. Mais malobanzam de bososoli nango, tous en angote. Et comme le col a massé, c'est comme le col a terre, c'est comme le col a mon messano. Mais na kati na biso penda, bososoli a lilobo ezate. Tikana sala pona monaki. Tikana landa po baye banga pe na sambela. To komo messana. Le col a premier terre. Par na yo nanga ezawa. Zo poussana ne ou kososo la par na yo nanga. Na deuxième terrain, Bible zota isabiso. Boume kwei na terrain mosusu yamabanga. E bandi pe koluka kobot. Me zangi bisika mosisa. Ngana yo pe to yina nzela nzambe ne sengo. To ye koluka nzambe. To ye kope sa emitema. Vraiment to pe si emitema. Meko koma na kamwa tango moko boye. Ezaleli, momesano, likamu moko songolo. E komo peki sabiso totale la nzambe, to komo tale la bato. Litema na bise komo koma. Loko la mabanga. Mosisa ya liloba. O eza Yesu Masia. Alobi, papa nanga. Aza le vineron. Tango azota sabiso na Matthieu 15. Tokanga manaye oyaza nzete solo obiso to botambuma tokanga masuna ete tokoma kokanga manabato namo mesano moto akomi capable ya kobundela basale ya nzambe moto akomi capable ya kobetela lingomba tolo memo sisa oyeza Yesu azane sika te na bomo ya moto me moto ayambaka peli. Moto ya sosola kape Yesu masi atanga bandaki vikreti. Me vina esiko ye komo kende wa. Azapre ya ko bomisa. Azapre ya ko kontribye po ba misusu meme ba nyo kwa ma. Paske baluki ba simba lingomba. Baluki ba simba mosale anzambe. Me mosisa Yesu masi ya. Eske azane esika. Nzete esika moto esengeli ya kangama. Po botambo esike ezalite. Vi ya moto mwaye kenda su liboso ezate esuki kaka wana. Metika na ye bisayo, eliki ezali susu. Toso so la par na biso ezawa. Tera misato balobi, susi ya biloko wa mokili. Susi ya tango tozo lekisa. Ekangi moto, yango toko mwona meme na mangomba. Ipamboni, prosperite. Makambwe bele bele, bata isa kaka moto. Moto aza monguna, moto aza boye. Meme na vi oyo tozo bika mikolo na mikolo. Moto atangi te eloko alinga sala. Moto ayebi te commerce alinga sala. Mbala moko balien. Mbala moko bandoki. Te, luko yeko la yango po yeba. Luko tuna tako tuna po yeba. Isika wane zali kambu te ya balien. Moto akangi balien, akangi bandoki. Kondi ma moto mwa ekende liboso ezate po ata lali. Makanisi na yende komo koma illusion. Lokola ba bindotila. Non. Il y a ta part, il y a ma part. Siko so ki to so solite le trois terrains oyo koma mouma eke liboso te. Nana yo to kozala lokola. Bato to ko akize satan a chaque jour, mais zelo ya biso esenge to sala. To koye bayango. Toko mona, biso moko toko mema man engagement personnel. Toko mikanga biso moko. Toko zala biso moko bandoki ya vina biso. Toko zala biso moko bayini ya bomo ina biso. Na yango toko mona, toko mitika na koluka. To zala batwa liboso. To luka koyeba tango na biso. Menza mboyo mokonza tango totiki emosika. Toko mitika na koluka. Soko zo sambe la nzambe foza akape propre. Oui, toluki propriété, toluki propriété. Tozo mikanga siko na lolendo. Lolendo e banjo mato. Toko mikoti sa lokola moto akezwa kisi ya mbongo. Engagement personnel. Ye moko andimi. Akei. Tanto ba memiye, me pose witi na ye.
Ngana yo pe bien ke to yamba ki li loba. To komona meme milimo mabe etika kaba vina biso e bando zonga. Pourquoi? Parce que to mikoti si na banzelo biso moko to lingi. E komo pe ki sa pema. E komo pe ki sa liberté na biso en Christ. E komo pe ki sa. Bo sosolia o eza motu ya na tango nzamba zo pe sa biso. Shalom, shalom. Pourquoi qu'on comprend les mauvais compagnons? Baninga yamabe. Te bino golobela kanga mingi. Mais bango nyon son asala keza malam. Baninga yamabe. Même na pisom 1. Batali sibiso. Moi na nzamba solo asepela kate ko vanda na baninga mabe. Shalom, shalom. Asepela kate kovanda na baninga mabe. To na batoli oyo. Eza ya koningana ningana. Pamba te azan zete. Oya lona mi pembeni ebale. Esengo na moto oyo. Atambola kate kolanda manatoli ya batombo. Oya tele makate na nzela bato mabe bato masumu. Oya vanda kate na batongi toba bomi toba panzi. Os bakisi pisomo 1 à 4. Toko soso la par na yonanga eza wapi. Tem na biso eza il y a encore de l'espérance. Il y a encore de l'espoir. Elikia eza lisusu. Bondi mana o miso na biso na monite. Toze la ka Yesu Masiya ya. Tovanda na ye longo. Oui nanu to moni ete. Mais même batango na biso ezo le kapasi. Kasi tozo ndima. Kondi mo eza te parce que toza na pema. Mais kondi mo eza parce que pema o Biblia ezo lobela. Ecclésiaste 9 verset 4. Eza molimo na nzambe kati na biso. Bisika wapi bilembo misato. Ya mlipambo li ya nzambe lokola makabo. Et vandikati na biso. Oui, to yamba li loba. Mais esengeli peto za la libre. Zoka toko za la libre te. So ki par na biso eza neglige. Yango toko mona le loba lien et loba maka. Tango nyons. Moto aza consciente ya paro ya ye. Nini nga na sali. Même to ye na nzela nzambe. Tubela ezalite. Moni ndengo te deja makolo, nga na zana balianse na nga ndengo kote ya nzamba moni yo te. Bibe lobi ayo kakalibonde li ya basumo kite. Bibe lobi moto nyo sa kondi mama bena ye li boso nzamba. Nzamba za juste pe fidel pona kolimbi sa ye. Bibe lobi Yesu Masiya ya kokufe la biso, amema ki masumu na biso, mikumba na biso. Siko so ki te opesi ya ngote na nzela atube. Ako me mango ndenge ni. Shalom. Nous avons notre part. Oui, tozolo bele likia. Mais likia otoko simba yangote soki tososoli paro ya bisote. Na suite to ya ko comprend Israël a comprena ki paro ya yete yango benga makin ko ya kokufa. Shalom, shalom. Nini ezo sala paro ya biso, to sosola yango te. Ba false doctrine. Mangomba lokuta. Mangombo ezo bele la zabolo. Mangombo ezo bele la. To masango ezo bele la. To ba ndokyo ba sangani menakomba nzamba. Ba to ba sangani. Lobiko eza mosika na bango paske nzamba solo azate kati na bango. Boyo kanya batu mi bale mi sato. Baluki pe ba sangi sabato. Mayele makanisi ya moto. Eluki pe tambu sabato. Nganga, ndoki, magicien. Aye bisika bato baza, alati pe komwanza. Fausse doctrine. Eko sala mwana nzambo aye baki nzambo. Aso sola susu te par na ye. Yango toko mona, kataba demon, botola oya yo satana botola. 1 mois, 2 mois, 2 ans, 5 ans. Toye na église.
même prière. Tozongi, même prière. Tozongi, même prière. Mais comment toutes ces choses-là? Okoye ba par na yote. Parce que banda ko akize le diable et les autres. Mais ngana yonde to yamba liloba. Satan a koka ko yamba liloba ta mokolo mokote. Solo katina ye zate. Ngana yoto yamba liloba. Akoya ko bundisa biso. Pona ko pekisa biso to za la livre. Pona ko pekisa biso to e ba motu ya o ezo pesa me la biso pona tango. Toko sala te lokola moto nyonso, me foto ebo eza motuya. Yeba parna. Parna biso ezo beba ndenge ni. Mwana nzambo yo, lelo aye na lingomba, me lobi aza pepre pona kokene na banganga. Lobi aza pepre pona koluka batu batala kama boku. Lobi aza pepre pona kolanda moninga, na lakisayo biska papa moko, ya mama moko. Na ebi mutu moko akata akaka banzoloko. Apesa akaka alikamu moko amukie ya zane ingangate. Mais un serviteur de Dieu. Un enfant de Dieu. Maman, frère, papa. Katikati na lingomba. Il y a encore de l'espérance. Il y a encore de l'espoir. Mais yeba paro ya yo. Ngape na yeba paro ya nga. Ninezo pe kisabiso toza la libre pour servir le Seigneur. Nine zope kisabi soto za la livre. Tango apesi biso tango. To sosolo eleki motuya. Una kosala. To sala te loko la batonyonso. Toko yako sosola. Nine zope kisali sou par na biso. Eza pe. Banzela bokoko. Lelo matambwa bokoko etombo ami. Mwana nzambe. Peye wana pe na singa na loketi. Ye wana pe na lititi na monoko. Mame basale ya nzamu. Azote ya na lititi na monoko. Azote ya na malasi. Soki apakoli malasi te, akote ya te. Azote ya na bag, na kane. Azi ango wapi. Misusu, aye libala, me mwana nzamu. Baboti bapesa ye loko moko songolo. Bienke tozo umela na mangomba. Bien que tozo yoka maloba nzambe. So ki to comprendre par na biso te ya ko se détacher na eloko ekozo pekisa liberté na biso. L'espérance ekozala te. Eliki ekozala te liboso na biso. Toko lobe likia. Mais 1 Timothée 5, verset 6, ezo loba na biso. Moto azana pema, moto nyonso te. O azana pema, akondimake azana elikia. Parce que liboso nzambe. Moto a sotambo na namabe. Moto a sosolite banzela na ye. Pa tato la liboso nzamba. A tube la liboso nzamba. Liboso nzamba za mokufi. Shalom, shalom. Nzoka bibe lobi. Oyo aza na bomo ite. Aza la kaneli ki ate. Tango tozo lobe la bomo. Pen kufa. Tozo mona. Tozo mimona liboso nzamba. Tozo mona te lokola ba oyo ba ke lilita. Na biso ba etotika ina pema te. Tozo mi mona liboso nzambu. Ona lifuta ya suka. Toko zala wapi. Misusu lelo ba kota lilita me baza bato babongisa mine esengu. Misusu pe ba kota lilita baza bato babongisa mipo na pasi. Mengana yo toza nanu na bomo. Tozo kabola na yo maloba nzambu. Soso la tapa. Il y a encore de l'espérance. Soko sosoli par na yonga pena sosoli par na nga eliki ezali sus. Parce que molimo mosanto akomema biso. Toyeba. Ko sosola tango peto salu eleki o eleki motuya. Toyeba. Ezate po zangi mosala. Ezate po zangi mabota. Ezate poli kamboluki tango molaina no zwite. Yangwe talisi nzamba yebiyote. Toza ya kokangama. Te. Tanto soko sosoli paro ya yo. Aporta likolo eko fungwa. Shalom, shalom. Zambo ya zamwana na motote pona kokosi. Petete ngana yo baporta likolo eko fungwa maliboso na biso.
ye oya benga ka Abrama, pesa bango bana na Sara. Mais Sara ye ko bota na age double même ya menopause. Ye oyo asepela ka ko pesa Samuel na Anne. Mais na tango nini. Ye oya yanolaka Job na tango nini soki bakuluto bazala na tango na biso matea nito kwa kote ya teliko na bango banyama bakufi bana bakufi bomengo nyonso ebebisami malage koti na nzoto non il est Dieu sosola paro ya yo Job ayebaka pe paro ya ye na koko finga nzambe te na kotika la fidèle liboso na elongi. Shalom, shalom. Nako bebi sa liberté na ngai te. Nako sale la tango nzamba zo pesa ngai lokola pamba te. Yango moni tango nyo sa pesa kabiso makasi. Tosanga kate ko kabola video na yo. Na biso nyos. E bongo ya yo par. Yanga par ezanini. Toso sola. Bavwa sanguine. Ibote na biso. Soki likambo ekweyi tokende olobaka na cimetière me yo ndimela nzambe rapport nini eza nzambe na milimo oyo ekufa omoni biso mbula nyonso topesaka sacrifice na bakoko moko akenda kobongisa ba cimetière topesaka quelque chose balobaka maloba ata tozosambela tokoki pe kosala yango ndeko nanga il y a encore de l'espoir. Satana azapona koboma, kopanza pe kobebisa, kolongola biso na nzela solo. Malembe, malembe, bien ko yamba kali loba. Malembe, malembe, yango tolobi toza kaka na Matthieu 13, ko comprendre le trois différents terrains par rapport au quatrième. Okoki olela, nga makambo mukande umeli. Okoki olela, nga baninga babanda makambo ba voyage, baninga babali. Que qu'on a comprendre d'abord ta part. Tango moni baninga bazobala oke kolukanganga pona nini yo sambe. Tango moni baninga bazobota. Obandi bimela mela pona nini yo sambe la kanzambe azawa alingite tozala. Bato bakangami na maboko a bato to na maboko a monguna. Alinitoz à la libre. Moli moné katina biso e punjwa punjwa. E tambou sa biso nengenzamba lini. To sale la tango a zope sa biso. To humona mwana nzambe. Aza pre. Ya koyokana, kobongisa meme liwa ya moninga. Kele ta pa. Osa libreté, même ta conscience, tant que osa sambe le bando tungisa yo. Elike koza la te. Na miswa batu toko tato la biso nyonso. Amen. Toko kende lola. Men na kati na yo osa moto aboloko. Tant que kovanda yo moko, osa sosola. Nga ata Yesu le loa ye na kokota te. Men encore elike eza liboso na yo. Mitala kele tapa. Eloko nini ezo pekisa yo. Eza na para nzambe, eza na para na biso. Kozwa musala, kobala, kozwa ban, kobota, kovoyaje, to kozwa mibembo. Yango te lingolo ba nzambe za na biso. Yango te lingolo ba e asire biso nenge nzambe pesi mobembo lola pe za liboso na biso. Te. Eza likambo motema na yo liboso nzambe. Il y a encore de l'espoir. Elikia eza lisusu. Eloko nini ezo bungisa elikia. Na bomo inayo. Avato kota na mbua na koyo akufa. Eloko nini ezo zangisa elikia. Eloko nini ezo pekisa makabo misato ya nzambe. Na bomo inayo. Pe na bomo inanga. Meme na Jean 5 totanga ki dernièrement. Moto azaki malade pendant 38 ans.
un colo a yebisi et telema, atala ki sou maladi na ete. A comprena ki paro ya yeza kaka na sale for ya potombo ama. Ibe lobi tango a zo telema, zo bik. Zo etoko na yo, kende. Totangi pe Bartime. Mwana na Dawidi na mona, na mona, na mona. Kolo a lekiye. Ake telema mosika. Mark 10. 47 à 50, autant à qui dernièrement. Mais tant qu'on comprend le paro ya ye, mokonza lobi, yaka. Oye bisa ya ya. Mais oye akoufa miso, akoye ba nenge ni nozan à gauche ton à droite. Panzambo yo, rien n'est impossible. Osuka ki, mais sosola par na yo, nini, oye zo me ma yo, elikia oye koya. Oye zo me mayotika asuna nzela solote, o mesa na loko la batonios. Il y a encore de l'espoir. Elite ezali sou pona lo biko. To mon ankembo anzame. To vanda na ye longo. Otika la sou sou te na mon mesa no. Men o so sola, malo banzame. Pe to zo andakisa, loko la terren oya mine. Zoka terren oya mine, so ki to ken Efesien 4. Il y a un kambabiso, to so sole, Efesien 4, 13. Dans zela kondima, o e senge na biso tokoba. Parce que to la ta même na ti, bo moto moko, loko la yesu masi a zalaki. Dakisa na biso e za 4e terrain. Il y a encore de l'espoir. O lo ba te pa na yo e za impossible, te. Parce que Nzambo, pas na ye, rien n'est impossible. Pas bakisi. Oyo nyon sa zondima. Iboso na ye, rien n'est impossible. Shalom, shalom. Zambe, amon abiso. Zambe, akamba biso. En abandeli pona koloba. Conséquence à les trois terrains. Ezo me mangana yo to bungi sa paro ya biso liboso Nzambe. Le diable, aza moto, aza. Ikambo aliboso, oya kotele maka kopekisa biso, komema biso na bulu yeke, komema biso na nzela mosusu, bien ke tozana liloba Nzambe, to tika la te na kimia, toza asuna bosomite, pe to soso la te na tango liboso na biso. Nzela bilanda lana, nzela biluka luka, ozo miluke la. Loko la moto akezo akis. Loko la moto aluki pa zala, loko la batonios. Tozo sosola lisusu te. Nini Nzambe alingi tozala. Nini Nzambe alingi tozala. Tokomi kapable ya kobundela bato. Tokomi badepti ya bato. Eno ya liloba Nzambe. Oye biki saka. Lilobo ya lataki nzoto. Yende tozo tia mosika. Mangombe zo tonda na bato. Famille chrétienne a mokile zo kola, totala ba ensemble minene, totala ba miloule zo salama, plus de millions de personnes. Mais vina biso liboswa liloba, e ba lanite na maloba. Bato bazo kene na oyo bango balingi. Iluka luka, bilanda landa, isala sala. Mais maloba Nzambe zo zanga kozwe sika. Mate ya ndenge na ndenge, makambwa ndenge na ndenge. Tango toko ye kolambwa, nanko yo akufa. Toko kompwa na mowe iba luka kalisungite. Soko ke luka lisungi, eza po yo po lobyo benga ma mowe. Iboso nelongi na Nzambe. Baninga mabe. Banzela nini yo tambo laka. Baninga ndenge nini yo tambo laka na bango. Po lobi. Nini oyo bozo kabola. Po emema nini. Mangomba lokuta. Eza ebele na mokilo. Bisika nyoso toza pena bikolo nyoso. Kele susu, banzela ndenge na ndenge, kouta na mabota na biso, kouta na bukoko na biso,
Kouta na momesano oyo ba susu na nzela ya kosalela ngo ba lobi pe bazozo akimia me yo ndimela Yesu Masia. Eko bebi sa paro ya yo liboso Nzambe. Zamba mona biso asala yo bolamu tozokoba mercredi pe samedi kobosa na te samedi a le 13 samedi o te me samedi ezo ya kuna tokozala na mate en direct boete me tokozala kak ensemble na bandeko nyonso bazana Helsinki na felon ensemble pour la journée d'évangélisation na Anakatu 1 na centre ville à Helsinki na Vapa Kirko kokabola où va ce monde mokilo ezo kende wapi zamba pambola yo wakatango akosambela pona ngo kosambela pona biso pe kosambela pona yo moko pe soki nzamba sali yo ngolu Luka koka bola ka pe ba video na bande ko mususu. Peut-être pe okoki ko s'abonner na chaîne na biso YouTube. Bruno Espace Nzeza. Zamba ko zanga te ko pambola. Bola mo nzambe za la partage na biso. Biskanye so tozwami. Ngolu na nzambe e bila isu ba vi na biso. Na makambo nyonso tozole kisa. Bibe lobi na biso na mitungi si nyonso. Tozonge pai na ye. Tome ma mikumba na biso e pai na ye. Ayebi yo, akobwaka yo ata mokolo mokote. Ayebi nga, akobwaka nga ata mokolo mokote. Seulement ba kalandriye na biso, ekokana tena oya zambe. Paske aza mokonzi. Amona yo, pe bola mona he, tobi kabutu na mon. Tokokoba mercredi, pe tokokoba, mikolezo ya, me samedi ekolanda kuna, nde tozana milulu, de 13h a 16h. Vraiment, shalom, shalom. Kolo apambola biso.